Bana Nzambe Shalom. Est-ce que zana ba oyo bazala ki lobite bayoka ki enseignement na ya lobite ce que ozali manifeste toi. Eh, ozo ebele. Amen. Loko les ala ki faute na binote. Papa asengi to reprendre dans les grandes lignes enseignement oyo to pesa ki lobi. Parce que yangonde penza ezali mutomba po na biso lolenge nini tosengeli kobima na kati na bilakelo mabe. Mais na oloba yango rapidement parce que na prévoya ki moloko moko amuke po na lelo. Tozotanga maloba na Nzambe na mukanda ya Galates chapitre 3 verset 13 à 14. Soki ozana Biblia na yo fungola na Galates chapitre 3 verset 13 kino 14 tokotanga bongo tokobanda mateya na biso mokona le Bible alobi na biso boye Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi étant devenu malédiction pour nous car il est écrit maudit est quiconque est pendu au bois, afin que la bénédiction d'Abraham eût pour les païens son accomplissement en Jésus-Christ et que nous ressuscitions par la foi l'Esprit qui avait été promis. Nzambe topamboli kombo na yo pona tango oyo pesi biso ya kobelema liboso na yo pona koyoka yo kosola na mitema na biso. Pambola liloba oyo ezwa isika kati na biso liloba oyo efungola biso na mioyo nyonso ya malédiction pe emema biso na kati na bomo ya lipamboli oyo yo pesa biso na kati na Kristo tobondeli bongo amen amen. Sous-thème oyo to exploitaki lobi ezali bongo lolenge nini kobima na kati na bilakelo mabe, comment se libérer de la malédiction. Poste oyo mobimba to bandaki koloba na tina na bilakelo mabe to monaki soki bilakelo mabe ezali nini eza nguya moko ya makasi oyo ezali kosala na vie ya moto to na kati na libota oyo ezosala ete nyonso oyo koluka kosala malgré ba effort malgré ba compétence résultat nango ekozala kaka mabe, résultat nango ekozala kaka ya pasi ya kolela ekomema na vie ya instabilité ekomema na vie ya stérilité ya sécheresse ya pauvreté pe makambo nyonso ya mabe oyo moto alingaka te yango nde ekomona na soki moto azali na kati na bilakelo mabe. Alors lobi tolobaki pona ko résumer nyonso oyo tobandaki kobanda lundi tolobaki makambo sambo oyo tosengeli kosimba pona oyo etali bilakelo mabe ya liboso esengeli moko na biso ayeba ete malédiction nyonso ezalaka na mosisa nango ezalaka na cause na yango ndenge bazotalisa biso na Proverbe 26 verset 2. Donc soki cause ezali te elakelo mabe ekosimba soki moke te e na ntina na yango tomonaki mpe ete soki yo moto ozali toujours kolakela bato mabe soki ntina ezali te mpo malédiction wana esimba ekozongela yo donc esengeli tosala keba na maloba oyo tobimisaka maloba oyo nyonso tobimisaka soki ezali ya bilakelo mabe eke cause ezali te mabe wana ekozongela biso. Tomonaki mpe lisusu ete malédiction soki babrise yango te soki babuki yango te soki batelemeli yango te ekokontinue parce que ezali transgénérationnel ezali kouta na baboti kino ekitana na bana ekoki kokende bongo na bagénération na génération. C'est pourquoi il faut moto moko atelema po atelemisa yango po abuka yango po libota wana ezala brisé po libota wana ezala libéré. Tomonaki mpe ete bilakelo mabe eza eloko moko donc nguya moko oyo ezali spirituel et tokobundisa yango kaka na bibundeli oyo ezali spirituel tokoki kosalela bibundeli ya nzoto te bibundeli oyo ezali physique te ndenge 2 Corinthiens
10, 3 à 5 ezali kotalisa biso. Tomonaki mpe likambo mosusu ete esika lisumu ezali. Lisumu nde ezali ko reconduire automatiquement malédiction. Donc malédiction ekendaka nzela moko na lisumu. Tant que lisumu ezali, malédiction ekozala. Oyo nyonso atambolaka na kati na kozanga botosi epai na Nzambe azali kobenda bilakelo mabe na kati na bomoi na ye mpe na libota na ye. Tomonaki mpe lisusu ete bademon nde bazali baagent oyo bazali kotambolisa to mpe koexécute mpe kopanza oyo ezali bongo malédiction. À chaque fois que elakelo mabe ezali, c'est que eza na démon moko aza na mission mpe azali na cahier de charge pour exécuter yango. Démon wana kotambola na moto oyo alakelami mabe lokola ombre na ye pour veiller à ce que oyo nyonso batie na kati ya cahier de charge ekokisama ndenge oyo esengeli po moto wana azwa ta moyen ya korespire ata moke te. Tomonaki mpe ete moto oyo azali moto moko te akoki kopambola moto oyo Nzambe alakeli mabe. Soki bilakeli mabe elati nzoto na bomoi na yo to na libota na yo, ata balobi na yo soyez béni, na moto oyo atonda nonction ya ndenge nini, lipamboli ekosimba na yango te, parce que bilakeli mabe ezali wana. Tout comme tolobaki moto oyo azali mo Kristo, moto moko ta koyi kolakela ye mabe. Oyo Nzambe apamboli moto koyi kolakela ye mabe te. Oyo Nzambe alakeli mabe eloko moko te moto moko te akoki kopambola ye. Tolobaki pe lisusu ete malédiction okoki kozwango de façon inconsciente. C'est pourquoi tolobaki faut to sala keba na ba relation na biso. Moto nyonso oyo zo fréquenter, moto nyonso oyo zo bima na ye, moto nyonso zo tambola na ye, moto nyonso zo sangisa na ye, ezala nzoto, ezala misolo, ezala ba fer, ezala soki eloko nini, yeba ete soki azaida bilakelo mabe de façon inconsciente ekoki kokota pe katikati na yo. Tobaki pe par rapport na ba malédiction oyo ekotaka inconsciemment, esengeli to sala attention na oyo tozo mona, oyo tozo tala. Yango curiosité monsieur ezalaka malamu te, ozoluka kaka oyeba eloko ni ezoleka na ndako wana, eloko ni ezoleka na site wana, okokende kokutana na malédiction. Tokeba pe na oyo tozali kotanga. Papa se abetela biso lisolo ya mwana oyo azwaki bilakelo mabe akotaki na kati na monde de ténèbres kaka po azwaki livre ya moninga na ye ya chambre atangaki yango. Donc tokeba na oyo tozali kotanga, tokeba pe na oyo bisika tozali kokota. Eza na bisika oyo eza penza ba siège ba sanctuaire ya milimo mabe, soki okoti kuna quelle que soit raison yo okay, il est fait kaka onyati makolono na kata bisika wana bilakelo mabe ekolata yo. Esengeli pe tosala keba na ba engagement oyo tozali kozwa, ezala na bomoi na bomoto, ezala kati na bandoto, eza na bato oyo bamilakela mabe kaka po azwa engagement moko na se ya ndoto. Donc to keba na maloba oyo tozali kobimisa, ata na masolo na moto, ata na kokabola esengo na moto, tango oyo ozali koloba makambo mosusu ozali komikotisa na se ya bilakelo mabe. Alors pona kobima tolobaki ezali na 7 pas oyo esengelaki na biso tosala po na kobima na kati na bilakelo mabe. Tolobaki pe ete Satana ye soki akangi porte ya malédiction ezalaka kaka tour moko akangi pe fungola ebungi oyo akoki kofungola ezali kaka Yesu. Nde yango mukanda ya Galate 3 oyo touti kotanga ezali kotalisa biso Yesu kaka nde akoki kopesa biso lipamboli po ye akomaki lisumu, ye akomaki elakelo mabe po ete na nzela na ye biso tozwa bipamboli, biso tozwa bongo bomoi oyo ya malamu oyo Nzambe apona pona moko na moko. Donc lipamboli ekokota kaka na moto oyo asangani na Yesu po balobi kati na Kristo nde lipamboli ekozala. Alors Yesu ase asala par na ye na nzela oyo ya ekulusu po balobi na biso alakela mama be oyo abakami na ekulusu. Yesu alakela mama be po ete na oyo akopusa na katikati na ye oyo akokota kati na ye azwa bongo lobiku. Alors Yesu asala par na ye esengeli pe biso bato tosala par na ye moto na oyo etali ye
après avoir koyeba ba cause, après avoir ko sosola ba signe, ba symbole, to pe ba symptôme ya malédiction, moto na moto aluka komi bimisa na kosala ka 7 pas oyo to mona ki lobi, pas ya liboso ezali prise de conscience. Esengeli yo moko o sosola, yo moko ondima, qui a un ça ne va pas, ezala na vie na yo, ezala na kati na libota na yo. Kolukate o mesana et pas na biso ezalaka kaka boy soki osi o mesana soki osi ondimi okoluka changement te mais soki ososoli ke eza vraiment likambo ya mabe nde wana ekotinda yo oluka kosikolama tomonaki ba symptôme soki symptôme wana ezali komonana na bomoi na yo to na kati na libota na yo esengeli oyeba ke elakeli mabe kosala na yo semblant te parce que ekosunga yo soki mokete to mona ki pe ba pratique oyo ezali ko sala ke ezotinda elakele mabe ekota na kati na moto soki aussi osala moko ya ba pratique wana ndenge batangela ki biso immoralité sexuelle ko tangisa makila quel que soit le lenge yo saela ki yango soki ezali banda volonté ya Nzambe yeba ete par rapport na pratique wana aussi okoti na kati na likambo wana ndenge pasteur Chiku alobaki aussi ba pakola yo yombo esengeli kaka oluka lolenge ya kobima to mona ki pa ya mibale ezali ko identifier cause ya malédiction oyo ezali ko sala na kati na bino kolanda na ba manifestation oyo bozali nango parce que malédiction ekoki kozala oyo ezali héritage ya famille na yo soki aussi o hérité yango il faut koluka kososola ke oyo eza héritage ya famille soki pe ezali malédiction oyo euti na makambo oyo moko osali esengeli pe ososola yango parce que bitumba wana mibale ezali ndenge moko te esengeli pe bien-aimé to yeba ete bozangi koyeba ezali kotinda bilakelo mabe kowumela katikati na biso bamisusu bakoloba oyo toyebi te na yebite ezate parce que yo yebite ke bilakelo mabe ezalite tango wana yo yebite tango wana ozoluka pe koyeba te eza occasion kitoko pona Satana po a continuer ko sala bakambo na ye na kati na libota c'est pourquoi tolobaki esengeli to yeba eloko nini oyo to hérité na kati na libota na biso parce que na 1 Pierre 1:18 Thomas Pierre azoyebisa biso to hérita la vaine manière de vivre et kouta na baboti na biso balolenge wana mabe wana ndango nde ezokotisa bilakelo mabe Thomas Paul pe na 2 Corinthiens na Colossiens 2:14 azoloba na tina na ba acte oyo ba ordonnance ezalaki ko condamner biso pe ezali ko subsister donc soki ezali na ba ordonnance oyo condamna biso tant que to briser yango te tant que to zali ko ignorer yango eko subsister et diable ako continuer ko opérer pour na ko maintenir malédiction na katikati na biso tolobaki pe te Satana na ba kolite na ye ba sepelaka tango wana yo zali na kati na négligence na kati na insouciance et stali na ngonga te na yebi na ngate ozoluka koyeba te o esalema Satana azali ko profiter na batitude ya lolenge wana pour na ko maintenir mabota pe ba vie ya bato na kati na malédiction c'est pourquoi tolobaki esengeli oluka koyeba eloko nini esalema na libota na yo nani asala yango nani akotisa ilakelo mabe asala eloko nini peut-être boko ba nini bozala ba avantage songolo biso tokufaka na liwa ya mai te biso tokufaka na boye te na accident te biso tozwaka masasi te tango bazopesa bino ba avantage wana qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont reçu en échange qu'est-ce qu'ils ont donné oya bino en échange oyo pesa bino ba bénéfice wana sûrement ezali na piège quelque part oyo ezali komema bilakelo mabe c'est pourquoi tolobaki il faut koyeba ba totem ya famille na bino il faut koyeba ba famille nyonso po moto na moto azana ba famille côté ya botata côté ya ba mama côté ya balela koyeba nyonso wana parce que ezana impact négatif likolo na yo soki makambo ya négatif ezali wana oyeba pe makambo oyo lokola banzambe oyo baboti na yo bakoko na yo basalela ba divinité babinzambi wana babikeko wana Gédéon ayebaki ba divinité ya libota na ye c'est pourquoi kokaki ko renverser ko buka yango po azala utiliser et pas ya Nzambe pour na délivrance ya mboka na ye esengeli to yeba ba hotel ya mabota na biso eza esika nini na mboka nini
esengeli toyeba puissance oyo ezali kotambwisa libota oyo biso tozali protégé oyo biso tozali na nguya toza ba spécialiste na likambo chasse epa na biso pete piège epa na biso pete biso soki toloni tozwaka kaka eloko oyo ezosala ke makambo ezala facile sûrement eza na force moko na se na yango esengeli oyeba soki mpe eza kindoki soki mpe eza magie soki mpe eza kisi soki mpe eza mwa nkodi yango eloko moko oyeba yango parce que ntango ozali koyeba biloko nyonso wana ekopermettre yo oyeba ndenge nini ya kobunda esengeli mpe oyeba bilembo basigne bamarke spécifique ezala visible ou invisible oyo ya libota na yo na bafamille mosusu komona soki mwana abotami fo batala kaka signe moko boye elembo na biso elembo wana eyelakisa nini elembo wana ezopesa mwana héritage nini babiloko basigne wana il faut koyeba yango parce que ezali baobjet oyo ezali kotambwisa malédiction na kati na libota esengeli koyeba bamibeko bainterdit oyo biso tosalaka likambo oyo te biso toliaka eloko oyo te mpo na nini boliaka yango te eza na eloko moko eza ya kobatama na se wana il faut koluka koyeba yango pour que ozala capable ya kotelemela yango. La troisième part tolobaki il faut qu'on ndima pe ko reconnaître que lipamboli ekouta kaka na nzela na Yesu eza ne loko mususu te oyo esengeli yo kosala po ozwa lipamboli eza kaka Yesu moto akopesa et Yesu apesa biso abimisa biso na kati na malédiction par procuration ndenge bazoba na biso na 2 Corinthiens 5:21. Donc tolobaki par exemple ceux qui yo osalaka na yo na société on a te mais papa na yo tonde kona yo to molongani na yo asalaka kuna et que aza présenté akoki ko salela yo procuration okene kozwa salaire bazo pesa yo salaire wana pas parce que yo travaillaka kuna mais parce que o présenter procuration ya moto oyo asalaka kuna lolenge moko pe na biso toza na biso na droite tozali incapable ya kotosa mibeko na nzambe tozali incapable ya komibimisa mais Yesu apesa biso procuration soki to présenter yango kaka tozali kozwa automatiquement lipamboli ndenge Bible ezali kotalisa biso oyo touti kotanga na Galates chapitre 3. Donc okozwa kaka lipamboli soki ozali en union avec Christ po balobi en Christ. Donc soki ozali kati na Yesu Masiya nde lipamboli wana ekoki kokoma possible po na yo. Soki ozali na Yesu te ata ogangi ata olandi betape nyonso ba prière ata babondeli po na yo bapamboli yo ekosimba te okobima te il faut kaka connexion wana na Yesu ezala po otalisaka procuration wana ezopesa yo droit na kobima na kati na bilakelo mabe. Tolobaki bilakelo mabe ezali nguya nguya wa ezali kolo ya nguya ya moto et pour longa yango il faut ezala na nguya o ezali kolo na yango c'est-à-dire ya Yesu Masiya ndeboyo ata biso tozali pete lokola singa Yesu lokola azali tonga esika nyonso ya kokota biso pe tokokota ndeboyo lipamboli ekolata nzoto na kati na bomoi na biso. Ya quatrième part tolobaki esengeli kosala repentance sincère. Repentance wana ezala ya mabe na yo moko donc repentance personnelle ezala pe osala pe repentance par identification c'est-à-dire omitiane sika ya ba oyo basala mbeba na kati ya libota na yo po olela mawa na nzambe po na kobima na kati na malédiction. Alors par rapport na repentance tolobaki il faut ko renoncer na oyo nyonso esalema na oyo nyonso lobama il faut ko annuler yango il faut ko détruire yango ko détruire ba alliance ko détruire oyo nyonso ezali ba pacte oyo nyonso emema bino na kati na makambo wana et puis ko promettre ete to ko sala ka yango lisusu te et bongo repentance wana oyo ko sala nde ekozongisa na se ngolu na nzambe po lipamboli ekoma opérationnel kati na yo. Na mitano tolobaki esengeli kokota na kati na bitumba tolobaki malédiction ezali eloko moko spirituel et tokobima kaka na bitumba spirituel parce que Satana atikaka na petete Satana afungolaka te akangaka kaka po obotola po obima esengeli kaka obunda et bitumba wana ezali bitumba ya molimo. C'est pourquoi tolobaki il faut que ça la prière d'autorité
la prière d'autorité, on s'identifie na Yesu Masia, on déclarer une nouvelle identité na yo en tant que moi na Nzambe, on déclarer yango nde boy o lati ba arme ya molimo, pe o bandi ko sasaka ya monidi, po o botola o ya yo, po récupérer o abebisa, pe o annuler o nyonso ezali lokola condamnation. Simana yo ko bebisa ba biloko nyonso wana, esengeli pe o révoquer ba agent nyonso o ba tambolaka na malédiction po ba kokisa yango, donc o tia bango na chômage pe o beta bango chômage wana kino suka ya molongo bazwa lisusu misala te ba telengana. Esengeli pe o renverser ba hôtel, esengeli o longola ba bilembo nyonso wana, esengeli o annuler ba parole nyonso wana, o effacer ba marque wana na makila na Yesu pe ko bela moto na lola pona ko tumba yango. Et tant que aussi sa prière wana lokola na monde spirituel vide ezalaka te, il faut sikawa o remplacer. Donc monaki ba bilembo ya malédiction. Alors par rapport na oyo nyonso ezalaki bilembo na kati na yo to libota na yo, tango yo obebisi obandi ko remplacer. Soki malédiction ebetaki likambo ya santé, yo oza ko remplacer guérison, ozali ko remplacer bonne santé. Tango wana aussi au buki règne ya ba maladie nyonso wana ba incurable ba chronique. Soki ezali likambo ya pauvreté ke bo simba mbongo te, tango si obebisi yango o remplacer prospérité, o remplacer vie ya bofuluki. Oyo nyonso ezalaki ya mabe ozali ko remplacer. Et sika o ba boyaki mabala ezala mabala, il faut kotisa mabala. Il faut tia ba loi ya sika, o kotisa régime ya sika, ya mabala, ya kobota, ya kobonga, ya misala kitoko, ya oyo nyonso ke makambo etambola. Oyo ezalaki kolelisa bino ezala lisusu te, ozo proclamer règne ya sika, ya esengo oyo ekowumela. Alors na suka tolobaki esengeli sika wa otonda Nzambe, po Nzambe oyo apesa biso Yesu Masia. Pour être Yesu akotisa biso na monde ya bénédiction, tant que zali ko sala prière wana ako agréer yango pe ako sala esengeli ko pesa merci esika bolamu ezali. Wana ezalaki makambo ya lobi, soki yo oyo ozalaki te omoni ke ozwi mwa likama malonga, betela Nzambe maboko. Merci. Sika na ligina lobama muke pona o etali makambo tobongisaki lelo pour que tokota na prière na biso toko reprendre pe prière to salaki lobi ezalaki lobi ba o bazalaki pe bazwaki ya bango mais lokola Nzambe azakane kaka Nzambe ya mawa azaka toujours Nzambe ya seconde chance bino pe bokozwa ngolu ya ko bima na kati na basinga wana. Alors lelo tolingi kotanga na Ézéchiel 33 verset 1 à 9, puis 1 Pierre 2, verset 9. Donc, on y côté les mapoto tanga Ézéchiel 33, 1 à 9. Kuna lilobana Nzambe ezali kopesa melabiso boy. La parole de l'Éternel me fut adressée en ce mot. Fils de l'homme, parle aux enfants de ton peuple et dis-leur, lorsque je fais venir l'épée sur un pays et que le peuple du pays prend dans son sang un homme et l'établit comme sentinelle, si cet homme voit venir l'épée sur le pays, sonne de la trompette et avertit le peuple, et si celui qui entend le son de la trompette ne se laisse pas avertir et que l'épée vienne le surprendre, son sang sera sur sa tête. Il a entendu le son de la trompette et il ne s'est pas laissé avertir. Son sang sera sur lui. Si il se laisse avertir, il sauvera son âme. Si la sentinelle voit venir l'épée et ne sonne pas de la trompette, si le peuple n'est pas averti et que l'épée vienne enlever en quelqu'un la vie, celui-ci périra à cause de son iniquité, mais je redemanderai son sang à la sentinelle. Et toi, fils de l'homme, je t'ai établi comme sentinelle sur la maison d'Israël. Et toi qui es là ce soir, Dieu t'a établi sentinelle sur la maison de ton père. Tu dois écouter la parole qui sort de ma bouche et les avertir de ma part.
Quand je dis au méchant, méchant tu mourras, si tu ne parles pas pour détourner le méchant de sa voie, ce méchant mourra dans son iniquité et je te redemanderai son sang. Mais si tu avertis le méchant pour le détourner de sa voie et qu'il s'en détourne, il mourra, et qu'il ne s'en détourne pas, il mourra dans son iniquité et toi, tu sauveras ton âme. 1 Pierre chapitre 2, verset 9. Bible à l'Obi. Vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez le vertu de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Vous qui autrefois n'étiez pas un peuple et qui maintenant êtes le peuple de Dieu, vous n'aviez pas obtenu miséricorde et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Parole du Seigneur. Tofandi. Lelo tolingi kolobela natina mwaka momuke oyo sengeli yo kosala pona kobatela libota na yo ezonga lisusu na bilakelo mabete. Netolobaki, tiens-toi à la brèche pour préserver ta famille de la malédiction. Bien-aimé, likambo ya malédiction eza likambo moko mabe koleka. Tango moto azali toujours na kati na mabe, libota ezali toujours na kati na kolela, ezali esengote. Mingi mingi elongolaka posa ya kovivre, mingi mingi ekomisaka batu vraiment écrit moyen o s'épanouir ezali te. Tozali na posa ya kobika na kati na lipamboli. Et tango yo ozali oyo aussi okotisi libota na yo na kati na lipamboli, yo wana esengeli o telema lokola sentinelle, lokola nganga nzambe prêtre na libota na yo po obatela yango ete libota wana ezonga lisusu na kati na bilakelo mabete. Soki ezalaka ke oyebaka te, nzambe atenaka compte te na temps d'ignorance. Mais lokola oyebi, lokola ozali wana na pokwa na lelo, yeba ete yonde nzambe aponi na kati na libota na yo, po ozala sentinelle, pe ozala nganga nzambe, po ete bilakelo mabe ekota na kati na libota na yo te. Loba amen. Donc oza mota motuya, ozali responsable. Alors po oyeba ko jouer rôle wana, esengeli oyeba eloko nini yango sentinelle asengeli kosala, eloko nini pe nganga nzambe asengeli kosala. Na verset 7 na Ézéchiel 33 balobi nzambe nde a établir yo. To ezali kambo te ke olamuki okoti ou bien bato mokili ba désigner yo, mais ezali kambo ezako wuta epai na nzambe. Et ce qui nzambe aponi yo, c'est que azali pe ko qualifier yo, azali pe ko équiper yo, azali pe ko accompagner yo pour sala likambo wana malamu. Donc kozala na kobanga te, quel que soit ton âge, tu es la sentinelle, tu es le prêtre pour na libota na yo ezonga lisusu na kati na bilakelo mabete. Alors sentinelle azali nani? Sentinelle azali moto oyo akengelaka, asurveillaka, alalaka te, animbaka te, musala na ye ezali atala, esika nini mabe ezali kouta, esika nini danger ezali, comme ça à avertir, pour batu baye bakozwa ba disposition, pour bakota na kati na mabete, pour bazala surpris désagréablement te, na ba oyo nyonso moyini alizali kolinga kosala. Donc sentinelle musala na ye, ko éviter à ce que makama ekota na esika oyo azali ko kengela ezala ndako ezala batu oyo azali ko kengela. Donc azali ko veiller sur la protection et ko assurer sécurité des personnes et de leurs biens. Voilà musala oyo sentinelle asengeli ko sala. Na tango na Israël, tango bazolo na biso na Ézéchiel 33. Na tango na Israël, ba ville ezalaki fortifiée, c'est-à-dire ba bandaki ko tonga ba muraille. Bato bazali ko fana na kati na clôture wana po bazala na sécurité.
et babandaki kotonga tour moko etelemi lokola ba tour de contrôle oyo tomonaka na baéroport esika wapi moto ya tour de contrôle azalaka mpona kosurveille ba mouvement ya avion et tout. Alors sentinelle azalaki kofanda na esika wana kuna na likolo po azala capable ya komona oyo ezoleka na ngomba oyo ezoleka na bavale pe akoka koaverti soki amoni kaka mouvement moko ya mabe ya mystique abeti trompette. Tango ya kobeta trompette wana bato nyonso bacomprendre ke danger ezali wana baoyo bazalaki na zamba bazalaki libanda ya ville bakokima mpo bakota na ville base mettre à l'abri. Bongo baoyo bazalaki na mboka tango bayoki bango bakobima bakose préparer mpo bakende koatake. C'est pourquoi tango tozotanga na mokanda Ezekiel Nzambe alobi soki sentinelle amoni danger abeti trompette na ye baoyo nyonso bazalaki libanda bayoki trompette soki bakimi bamibikisi mais oyo kozalaki ayoki trompette akimi te tango bakoboma ye eza problème na ye moko sentinelle aza nde na likambo te mpo asi avisaki. Mais soki moto bato baza libanda sentinelle amoni danger abeti trompette te eke bato baza surpris bakufi Nzambe alobi makila bato wana na motu ya sentinelle. Donc sentinelle aza na responsabilité monene na kati na libota. Alors esengeli oyeba ete lelo oyo tango biso tozali ko telema en tant que ba chrétien en tant que ba sentinelle ya libota na biso poto bunda na tina na libota e bima na kati na malédiction tozali bongo établi par Dieu comme ba sentinelle et esengeli toyeba ke rôle wana ezali très sérieux eza mission moko très sérieuse ezo senga négligence te ezo senga distraction te. Sentinelle soki aza négligent danger kokota. Sentinelle soki aza distrait danger kokota. Sentinelle soki animbi alali danger kokota. Donc yo en tant que sentinelle esengeli olongola na vie na yo oyo nyonso ya distraction oyo nyonso ya négligence oyo nyonso koyi kosala ke emema yo na kati ya kozala sentinelle moko ya pamba. Ba sentinelle oyo balotaka. Alléluia. Eza normal te yo sentinelle olota. Alors, Seigneur, tous allons vraiment vigilants. Pourquoi? Parce que les ennemis ont besoin de sa famille. Les ennemis ont besoin de combattre destiné na yo. Les ennemis ont besoin de lingate au côté na kat na gloire. Oyo nzambe astiapo na yo. Bazali ebele. Balembakate, balalakate, basavouaka vaincu te. Donc, balukaka toujours occasion. Satanana bakolite na yo. Na bakolite na ye balembakate. 1 Pierre Koutou na chapitre 5 verset 8 balobi na biso azali wana lokola lion rugissant azoluka côté pete zawa pipona attaquer na kota comme ça na zongi sa malédiction ndenge ezalaki kuta koya ko bakisa lisusu po akanga bino bien. De l'autre côté ennemi mususu mokili na ba plaisir na yango bango pe ba fandi simate afandi simate azali toujours ko proposer makambo kitoko kaka makambo ko sepelisa yo makambo ko attirer yo akolembata ko continuer kaka ko séduire pour que okota ozonga na mokili po azwa esika ya ko nyonga lisusu famille banzoto pe ennemi mususu pe nzoto na biso na ba posa na ye oyo mundeko na biso molimo na epe manakima précédent na gloire aloba nzoto oyo eloko ni na salite pona sepelisa yo mais nyonso na sali kaka pamba nzoto pe atondaka te mode nde mode kolia nde kolia komela nde komela kosepela nde kosepela akotika yo kimia te akoluka kaka osepelisa ye etango yo ozali komitika na kati ya kosepelisa ye yeba ke okosala rôle no ya kisentinelle mabe po ekokomela yo ete otambola na lolenge oyo ekosepelisa nzambe te emoyini akozwa occasion ya kozongisa malédiction na kati na bino toyeba ete nzambe alobi oyo nyonso akotambola na kati na kozanga botosi oyo nyonso akotambola na kati na sanctification te na korejete ye na kobwakisa ye na kobalola mokongo na ngai na komona kutu ye te et soki abaloli mokongo po amona yo lisusu te okozwa lipamboli wapi parce que regard ya nzambe loboko na nzambe gloire na nzambe kozali kongala na kati na yo pe libota nde boye okomona pole nde boye makambo kitoko ya mapamboli ekozala mais soki nzambe atourne mokongo na ye molili na molili bilelo na bilelo ekozala
passe. Balobi na biso pas seulement que tozali ba sentinelle, mais selon 1 Pierre 2 verset 9 et Apocalypse 1 5 à 6, balobi na biso ete tozali ba nganga nzambe, tozali ba sacrificateur oyo nzambe atia po ete tokoka kotelema po na tina na mabota na biso. Yoyo nyonso oyebi ke oza chrétien né de nouveau, otambolaka na kobanga nzambe, tu es un chrétien authentique, ya kobamba te, oyamba Yesu kati na yo, ofungola kaka porte moko Yesu akoti afandi, molimo santo aye afandi, wana yeba ke ozali nganga nzambe. Mais soki osala na yo resita na yo prière, Yesu akoti ofungoli porte na sima, Yesu abimi, ata soki osali ndenge nini oza na nganga nzambe ti. Il faut bandela oyamba Yesu ofandisa ye, comme ça nde okokoma nganga nzambe. Alors en tant que nganga nzambe, esengeli oyeba ete rôle na yo ya liboso ezali ya kozala gardien, ya kozala sentinelle ya libota na yo. Esengeli obanda ko veiller na oyo ezali koleka na kati na libota. Esika mbeba ezali oyeba ndenge nini ya kotelemela yango, ndenge nini ya kosukisa yango. Deuxième chose, en tant que prêtre, ozali intercesseur ya kati ya libota na yo, esengeli tango nyonso o se présentaka epa ya nzambe, pe o présenter libota na yo epa na nzambe, pona o etali ba besoin, pona o etali mapamboli, lolenge Moïse abanaki kosala tango abimisaki bana na Israël. Soki nzambe alingi kobeta pona mabe, Moïse a intercédé, nzambe tika bango. Mbala oyo te, nzambe limbisa. Donc ozali wana pona kolela mawana nzambe likola libota na yo en tant que intercesseur. Nzambe azotuna na mukanda ya Isaïe, nani yango akotelema à la brèche pour intercéder na tina na peuple nanga. Lokola pe nzambe atunaki yo ondimi kotelema la brèche pour na tina na libota na yo, yeba ete esengeli tango nyonso ozala prêt ya ko sala intercession na tina na libota. Troisième chose, et en tant que nganga nzambe, esengeli ozala toujours prêt ya ko bunda pona ko récupérer oyo nyonso moyini asilaki ko bebisa nanzela na lipambo nanzela na bilakelo mabe. Donc prière to kosala lelo ba misusu basalaki yango déjà lobi. Soki moyini a bebisi santé, il faut récupérer. A kotisi malade, il faut yo kotisa guérison. A bebisi misala yo, il faut récupérer besoin. Il faut récupérer pour que famille na yo bazala toujours moto likolo. Et quatrième chose, esengeli ozala wana pona ko contrôler climat spirituel na kat na libota na yo. Donc oza moto moko ozala lokola ministère ya information, ozo luka ba information. Kuna ezo leka ndenge nini. Po ba msusu bazala kaza indifférent. Babonga te, c'est pas son problème. Akoyoka mwana komi kokota na bisika moko songolo, eza problème na yete. Loko leza mwana na yete, loko leza mwana ndeko na ye, loko leza yete eza mutu mususu, ce n'est pas son problème. Tolobaki moto moko akoki kokota libota mu manakata la kelumabe. Donc soki kaka oyoki, ondeko na yo, e molonga ni na yo, e mwana na yo akomi na ba fréquentation moko ya mobulu. Oye komema mabe esengeli yo en tant que nganga nzambe otelema pona ko arrêter mouvement nyoso wana pour que akoti sabina na kati ya mabe lisusu te. Donc tu dois veiller. O akomi ko signer ba contrat kuna azui musala moko balobi na ye kaka fois signer akoti na kati na magie telemela yango. Parce que magie wana kokota wana ezaka ka yete akokoti sa libota mobimba. Parce que par rapport na lien de sang akoki ko banda ko kotsa mabe kat na bino ko lekisa bato libota pour que lipamboli na nzambe ezalate. Donc il faut ko pekisa engagement nyos oyo moko ya kat na libota akoki ko sala eza na ba occultiste, eza na ba magicien, eza na ba bokoko, eza na kindoki, eza do yo il faut veiller oyoki o telemeli o moni o bebisi comme ça ezwa misisa na kat na libota te. Et cinquième chose, esengeli oyo ba kofri ba sacrifice epa na nzambe na kombo ya libota na yo ndenge Job abanaki kosala. Balobi na biso Job azalaki soko tangi na chapitre liboso verset 5. Soki afandi akei ko tumba mbeka pona bana na ye.
Naebite pas bazalaki na fête, naebite pas bakendaka. Peut-être que moko asalaki mabe, akosenga bolimbisi na kombo na bango, akopesa ba sacrifice, ya ba action de grâce pour que Nzambe a beta bana na ete et sengeli yope en tant que nganga Nzambe osala ba sacrifice wana. Ba action de grâce pour na libota na yo. O lelaka pour na tina na libota na yo. Osala ka service, osala la Nzambe pour que Nzambe akanisaka libota na yo. Et nous wana ezali makambo oyo sengeli ko sala en tant que sacrifice. Ba bonnes œuvres osala kayango comme sacrifice pour na libota na yo ezonga na kati na mabete. Sixièmement, esengeli pe o aider libota na yo pour bakota na kati na héritage oyo Nzambe aponi pona bango. Na mukanda na Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 31, balobi na biso, crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Donc, ko sepelate kaka ke yo okota, mais sepela ke ta famille na yo mobimba, ba kota na kati na destiné wana na kati na héritage wana ya bonzambe. C'est pourquoi esengeli osala oyo nyonso esengeli na yo kosala pour que batu na libota na yo baye ba Nzambe. Et puis en tant que prêtre esengeli ko empêcher contact nyonso ya moto libota na yo na eloko nyonso oyo ekoki kozongisa malédiction na kati na bango, na kati na bino to na kati na libota na bino. Alors que faire alors en tant que grand Nzambe, en tant que sentinelle? Esengeli o mener vie ya obéissance et sanctification. Parce que tu ne peux pas veiller ce qui yo moko zana makasi. Ce qui sentinelle azana makasi te akokoka ko telema te akokoka ko veiller te. Esengeli ozala makasi spirituellement. Et makasi wana ekoya soki ozali ko tamba na kati na botosi pe na kati na sanctification. Molimo mo santu akozala na yo elongo. Soki lisumu ezali, tu es triste de Saint-Esprit, tu as anéanti ton pouvoir, ta puissance spirituelle et okokoka ko jouer rôle wana te. Et Nzambe pe ayokaka na ye mabondeli ya moto ya masumu te. Donc tambola na kotosa Nzambe, zwa décision po na bolamu ya libota na yo na kotala mosika na masumu. Soko ozali mosika na masumu okozala pembeni na Nzambe. Soko ozali pembeni na masumu okozala mosika na Nzambe. Et tu as le choix. Deuxième chose, il faut porter continuellement le fardeau de la délivrance de ta famille sur le plan spirituel surtout. C'est bien tant que tu as ya famille. Financièrement, il faut sunga. Matériellement, il faut sunga. Il faut ça. Ça, c'est bien. Mais ma mikumba spirituel, c'est beaucoup mieux. Parce que c'est le spirituel qui commande. Ce qui spirituellement, bozali kolo, na nyonso boko sala sur le plan physique, matériel, boko kendepe li boso. Et sengeli pe kozala moto na mabondeli. C'est-à-dire que ozwa ta mokolo moko par semaine. Oyo yo o jenaka, oyo yo o bondelaka kaka pona tina na libota na yo. Alléluia. Bitumba ezali vi mobimba. Olongi lelo, c'est bien. Mais lobi, ba piège musu se koki kozala. C'est pourquoi il faut kozala vraiment moi sito mobali ya mabondeli. Et ozana mokolo oyo. Ceux qui ont kokota retraite, ceux qui ont veillé, ceux qui peuvent kosa la gêne, ezala uniquement pour na libota na yo, pour makambo ya molili et koka kozwa isika te. Po bilakelo mabe e fanda te na kati na bino et sengeli kozala moto mabondeli. Et puis quatrièmement, il faut ozala moto oyo ozali ko évangéliser batu na libota na yo. Ko bunda po na tina na bango c'est bien. Ko telema yo moko c'est bien. Mais ceux qui vont comme mi balé mi sato 10 na 4 na libota o ba ko pe ko telema komba chrétien ya solo na kanisi ekoleka. Parce que force armée ezalaka soki batu baza ebele e batu wana baza pe bien armé. Alléluia. Soki ozaka yo moko okomona eza kilo ozana ba front abo ya boy obunda pona tina na mabala obunda pona tina na mabota obunda pona tina na milio mabe. Mais soki boza ebele boko sala équipe moko ya makasi oyo bokoyeba ko attaquer pe bokolonga. Donc il faut qu'on crée ba occasion oyo
et ko sala ke bato libota na yo ba kutana na évangile ba yamba Yesu ba bikisama comme ça bozala na bato ebele oyo bakoki kotelema pona tina na libota et pona kosukisa il faut la pacificateur parce que diable a opéraka esika oyo trouble ezali soki na famille na bino koswana na koswana ba conflit na ba conflit bo kabwani na bo kabwani ba kanda na ba kanda koyinana na koyinana boyeba ke eza vraiment terrain oyo diable azali koopérer yo en tant que nganga nzambe pe sentinelle esengeli otelema comme moto oyo azali agent ya kimia pe okotisaka kimia tango nyonso epai okoyoka ke mibale bazoyokana te yo zala wana po o réconcilier bango epai okoyoka ke mabe ezali zala wana po pardon ekoma lokola mode de vie na kati na libota pour que ennemi azwa esika ya kosala te kanda eza eloko ya mabe koyinana na kati na libota eza eloko ya mabe ezotia bino na position moko ya faiblesse oyo ekosala ete moyini akoka toujours kolonga bino. Donc soki na kati na libota boyebi kobika na kimia boyebi kobongisa makambo na bino esika mbeba ezali bosengani pardon pe bo se réconcilier na kanisi satana akozwa esika ya kosala te. Bien aimé, losambo na ngai pona yo na poko na lelo ezali ete otelema penza lokola nganga nzambe pe sentinelle na libota na yo pour que mabe ezonga na likata na libota na yo te. Tika nzambe apambola liloba. Togumbi mito na biso.